Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bienvenue très chers amis internautes fidèles abonnés de Africa Elengi. Bonjour et bonsoir, ça dépend donc de l'heure à laquelle vous allez nous capter. En ce net moment, c'est bel et bien votre homme de serviteur Chandra le mignon de la presse, votre serviteur. Je vous sers toujours à chaud. Et aujourd'hui, je reçois pour vous l'un des piliers des maestros Fabro des like music. Je crois qu'on va développer avec lui. Tobeta masolo, sans tabou, sans faute. Po biso awa tosala mosala lolenge esengeli, tokotanaka na polémique te, tofingaka motu te, toboyaka, tosalaka buzoba te. Je pense que lelo mpenza na numéro oyo epa maestro Fabro taka toyozali bango mpenza na kati ya répétition mpo tosolola na ye. Je crois je peux citer le nom, c'est Patrick Beckham. Donc Patrick Beckham, je dois développer avec lui aujourd'hui, avec votre numéro de Afrique Elengi présenté par moi, votre humble serviteur. Avant tout d'abord, j'aimerais bien saluer ba oyo balandaka biso à la in. C'est-à-dire ba oyo batalaka biso soka émission koti, batalaka biso wana, bazalaka mpenza wana mpona kotala biso. Là, je pourrais citer le nom Avalo Pindi Tour d'Europe, papa na Jiglina Alros, toujours debout. Avalo Pindi Tour d'Europe, merci. Na mambozo sala esanga toujours grand plaisir. Et je salue aussi le général Defao na kati ya Kenya, le général Def Defao. Napesi yo bambote ebele. Je salue Dani Chando, garçon chinois, 500 kilos gratuit. Nayebi ke bientôt kin masola bien ozoya. Et je salue aussi Peggy Bokele qui est derrière la caméra pour les images qui sont tellement belles. Et merci à toi mon ami Belom Lonia pour l'assistante. Et je dirais un bonjour à mon invité d'aujourd'hui, David Beckham. Bonjour, yanga ndeko, faut sentir. Neti oyaki kaka lobi. Vraiment, bonne santé. Ouais, santé pepele, santé pepele. Omoni kaka nde eleka ton plein boulot banini, donc voilà, santé kitoko. Voilà Patrick Beckham, nanga kobanda na mwa linda na mwa boye, mais il faut topesa na elenge na bato baolanda biso, tosolola nano, tobeta nano fara mpenza. Oui, naza mpona wati. Patrick Beckham. Ouais. Orépondre ngai po ezalaka o te, ngai narépondaka te, ngai azalaka boye te, ngai akimaka nanga bapole. Non, répondre yo aso batuni nga baquestion eza normal, baquestion ezala na baboloko te na kati na répondre yo. Ezala na boloko ndeni tosala polémique te, mais tolinga to éclaircir mwa vérité place. Ah ouais. Flotte ezali. Ah ouais. David Beckham, Patrick Beckham est aujourd'hui un artiste qui évolue au son des lacs musique des Maestro Fabro. Ça se passe comment? Ouais, ça va un peu, donc c'est bon. Fabregas aza musicien oyo azalaka na Werrason, abîmé par Werrason. Et Fabregas, il évolue aujourd'hui bien. Je pense que aza musicien oyo asalaka mpe polémique, oyo azalaki na barankine ebele. Mais comment est-ce possible, David Beckham, tu as résisté si longtemps chez Fabregas? Eza kotala futur de un, eza kolinga mosala deux, eza j'aime la musique, nalingaka musique quelle que soit bacondition, quelle que soit ba ndenge nyonso ememelanga, elingaka kozala pembe na maître, voilà. Voilà, oza pembe na maître. Alors oza pembe na maître, tosola mpe makambo ya maître na Fabregas. Aujourd'hui, il a demandé pardon à Fally Ipupa. Bafingi ye, bakritisi ye, balobi mabe na ye, batongi ye natanga batongo. Oui, ah, okotanga na oti so na biso mama boloko eza te, otanga na yo to répondre na biso, voilà. So na bino natanga neti Mark House. Nani? Baseki ye Mark House. Aza nani, journaliste? Aza nani, soliste ya Ah, ya Ferre Gola. Ah, abeta ba Ferre Gola, ouais. Asali nini? Asepela ete nde Fabregas asengi Fally pardon. Donc nga deya nakosokola mai na nga te mpona répondre déjà ye. Déjà eza dans moi bizarre, ntanga so moto mosusu, donc moto akorépondre deya bandate base banini mpo. Orépondre te nde naobaki okorépondre ngai obi eh. Kasi nabai na répondre, nabai deya soki eza makambo ya ba, parce que déjà nga nabetaka guitare te, nga nayembaka, tabetaka guitare ndato base. Mais ça te fait comment quand moto moko oleka na télé a manqué ou soit aloba mabe ya motu oyo azosalaka David, Patrick Beckham azala dans les bons, azala toujours dans les bons? Et puis à se propulser mosala neke toujours. Faut ozala mal à la tête, faut répondre na bongo. Moni bato mosusu, ngai nazokamwa bango trop. Biso balakisa biso da komanke bato te, mais naozala ya mona baregret ya kotala bacollègue mosusu osala kote moko boye, mondima omanke ta mosusu patron ya moto moko boye oyo aza même pas na niveau na yo na mambutu. Ozo comprendre, esala biso bapasi. Mais lokola papa na biso alinga, papa na biso alingaka kutu te, ezekema alingaka kutu te kotata mama boye, bandenge wana yango moni, ntango mosusu bareserve la bona so bongo te. Mais da baku ezopesama na banzela, donc okondima te, esala ya mo mpasi koyoka likambo bazokosaka mpena makambo ndeti mwa motu moko aleki, mais Oh, bah, n'importe quoi. Donc eza baregret, donc bacontinue kaka loba, biso tosalaka musique, voilà. Yo loko ozalaka pembeni na maestro, biso tozwi na chance oyamba maestro Fagote. Et comment, quels sont basentiments, baimpression ya maestro? Ayokaka yango ndeni, esalaki comment ntango ayokaki motu moko alobi mabe mpo na ye, et surtout s'il a fait des choses honnêtes, par exemple nde ya kosenga pardon epa vie na ye Fally pour pas reconnaître que mosu nazalaki na mabunga, à reconnaître. Sikoyo sentiment nini esalaka? Ah, nga nasengi nanga pardon na ndenge ya bien, motu nini afinganga mpo oyo ozalaka proche na ye? Affaire pardon, nazoka yango mwa trop, mais nga nayebi yango te, nayebi na ngango te. Patre na mikili so bosa ye, nameka tuna ye soki eza vrai asenga ye pardon. Ata na émission ya tosala, nakoexplike oyo soki asenga ye pardon. Mais ngai nayebi mama pardon na te. Nauta kolanda émission mwa prêtre tosala awa ya concert mwa ota kobeta showcase mwa tobeta le 3 awa na Paris. Donc nayebi mpe na programme ya abonnement na palais internet yango nde mpe naye na mwa baretard. Sankara atie na statut na ye video Fabrigas na Wera. Wana ezalaki na journée nde ava na soir nango ezalaki na ndule. Donc nayebi vraiment makambo wana te. Ngai nayebi vraiment ndo oyambi motu nango boye, nasala mwa bavocal ebele na kirsis, na yemba na ngango mpo bientôt cible ezoya. Donc topesa elengi. Ouais, afo nazonga nano na mawa, eza nazonga nano na ebandeli. Makasi ya mobali kolelisa mwasi na bambata te, kasi nguya ekobimisa ye ma ya miso ya sentiment. Baninga na ndako ya mabala peut-être bavivaka babonheur, oyo yanga se maloba oyo elumbisaka ndako mobimba. Sola divorce, mawe eza ye rigene na Platini, mawe meminga nzoto, mawe eza, mawe eza ye, mawe eza ye, mawe eza ndato basi tera kikere ezanga albitre, kasi match yango esilaka, alili yango esilaka te. Konyokola kaka ngai, monisa pasi mpe kaka ngai oyo mabala boye esila kala. Yokelanga ata mawa, Erike Binda, motema nanga ezoluwe, motema nanga ezoluwe. Maestro Bekama azokoka te kokanga ndato bazoko. Wana eloko ya sika, wana eloko ya sika, je pense que wana eza eloko ya sika. Non, eza baplan kaka ti so bando opeta babiloko yango, eyaka yango banzoto kaka. Ezoya ye kaka yango. Ye nango wana yote eka sikoyo, donc eka sikoyo, voilà. Nga conseiller yo ntango ata na oyo ezoya sika na cible. Cible, babiloko eza déjà na bisa, babiloko mabe ezali. Ata 5 30 secondes, elo moko ya cible, topesa de elengi na bafanatike Afrique Elengi. Oyebi sikoyo nde eza boye, biso bato koma lelo oyo, bato bakoma kocible. So napesi kaka mwelo wa moke wa mwa bayeke ebima na album moko boye, adigre ye mwana na ngai bazota wana, bebe na ngai digre digravi adigra mwana na ngai bazongo batya na album na bon, kasi bakopia basali fante ça bien. Patrick Beckham, je pense que oza attendu qu'on a la répétition, mais toi, ah ouais? Un peu plus rapide, pour te développer. Ene na bino Fally Ipupa abimisi Contrôle. Comment tu l'as perçu? Non, eza vraiment bien. Nayokaki yango master na mwa tindela yango, nayokaki yango, nayebi nde ti ya combien de titres te, mais nayokaki mwa quelques titres, c'est bon quand même, c'est bon quand même. Moi, quelques titres, c'est ouais, bon quand même. Nayokaki quelques titres, c'est bon. Boye nde ezalaka fierté ya musique ya Congo, mona boye nde bien, beta musique, tobetaka musique. Est-ce que tu penses que nde abimisi Cible, est-ce que ekoya eote abimisi nini, Contrôle ekoya koote barumba wana nde obi asali barumba kitoko? Est-ce que tu penses, étant musicien oyo kaka belle mélodie, est-ce que oza sûr que eyor longola banini wana? Bon, ngai Ba album, barumba oyo eza sur terrain, babilo na bino bosala ya bien. Non. Et otango ezwi place moko. Kolongola déjà ezala. Excellent Soir Africa, avec notre site internet www.excellencesoirafricain.com, prend en charge les minervals de quelques enfants et étudiants en RDC et au Cameroun. Notre objectif est de construire une école avec internat pour les orphelins et aussi les enfants dont les parents ont des ressources financières limitées. Merci de soutenir nos projets en achetant nos produits sur www.excellenceorafrica.com. Nous proposons des cartes postales à moins de 1 dollar, par exemple, des t-shirts, des hoodies, des porte-clés et tant d'autres choses à différents prix. Pour plus de renseignements, merci de contacter Mère Suzanne sur son numéro WhatsApp +44 749 16 40 758 ou envoyer un email à contact@excellenceorafrica.com. Eza déjà mwa mpasi mpo bar moko to babetaka musique ya moto moko. Donc biso toya biso, ye aza ye. Omonaki biso tozalaka, ye mpe azalaki. Donc ndenge aza, biso mpe tozala biso. Bimisa album na biso Cursus, Cursus, l'album du groupe. Donc omonaki ezokende bien na baévolution bien, mambo ya kitoko. Donc ye mpe so abimisi, eza nango normal. Biso bato bazela Radar ezoya kala mingi te, avant cible. Radar ezoya mabe ya livre vraiment. Nazoyebisa, toyoki na biso, bozela mpe boyoka. Voilà, mosala nde moto ekotela bato ke maloba ebele kua. Soki oloba de ezala ya biso te, betanga ataki ntima, bataki ntima ti kintima ndato base. Julia mama kintima, osundoli nga na porta lilita nzambe oyo bocomprendre kaka ndato base. Julie Kintima, président Donis Ngabani, mwana moto azozika na moto bolingo, no oye kobwaka pétrole na moto bolingo oyo nga nazika to nabika yaki yewa ye basi na ngai okomisi yango Junior Malaisa ye. Et pourtant yo olobaki naza bras droit na yo. Kintima Julia mama Kintima, osundoli nga président Gabana ye. Bolingo ekomi poison, epoisonne nzoto na nga. Love komi poison, epoisonne nzoto acoustique. Heureusement nako ma testament, mokolo nako bakangelanga papa ndoki te. Innocente ya mama Julien Ndima, Innocente ya Mamilia Bota, Jonathan Chendela, Fabrice Roxane, Juse Musema, Chris Mulenda na Grand Sie wana ngai. Oza mpenza atandi makasi. Oyo eza eloko moko ya président Donis Ngambani, président na biso, président ya GSK, Association des jeunes sportifs de Kinshasa, il y a handball, c'est un président qui fait des bonnes choses. Je te salue, le président Adonis Ngambani, il y a Julie Kitima, la PCO en Botebele. Patrick Beckham, je pense que tokomi penza vers la fin. Mais avant, to chuter penza na numéro na biso lelo, oza chanteur. Oza chanteur, oyembaka. Par exemple, na kutu na yo ki oyembi nzembo ya Kitima, très très belle vocale, très très belle mélodie. En tout cas là, moi je te félicite. Merci. Mais si aujourd'hui, okoloba eloko moko par rapport ya makambo maestro. En tout cas, moi je suis émis na acte ya maestro. Na acte ya maestro qui a fait aujourd'hui des bonnes choses efongolele pe ba porte ebele. Qu'est-ce que tu peux dire à tous les chanteurs, à tous les musiciens qui font du buzz pour avoir des succès, qui font de n'importe quoi pour ne pas citer les gens? Okoloba nini étant chanteur professionnel, étant chanteur oyo ayembaka bien? Okoloba nini na bamusicien na yo nyonso, bandeko na yo nyonso, tu oyo baza bacollègue na yo na kati ya boulot oyo? Ouais, nga koloba kaka ke il faut l'humilité possède la gloire. Soki oyebi mabe ali, faut kolobaki mabe ali. So mabe eza te, faut olobaki mabe eza te. Tosalaka mosala, tozala na amour, totala place musique na biso ya Congo ezokende, place musique na biso ya Congo ezokende vraiment ezala bien. Biso toza lelo oyo, soki oyesi motu na aloba boye, seke oyebi ke mwa 2 3 personnes bayoka mpe ngai. Donc tozala vraiment, tosala mosala ndenge esengaka, tolongola bapolémique ya pamba pamba. Respect na mikolo, respect na bamaster, ezala vraiment bien. Kofinga moninga ke yo leki ye, elobi nango rien. Omonaka yo lobi no bongo na mwasi noka ayebi ka leki ye, mais ye mpe kotazala na famille ne bamoni mpe ke yo leki na ye ti poliesaka bango ti. Donc tozala vraiment bien, la polémique ya pamba pamba na botala mpasi emema musique na biso. Voilà conseil nakopesa bango, yango wana, babongisa kaka, eza bien. Na bato nyonso to bafinga bato na bato ya bapolémique. Batika yango, eza bien. So okotanga ata nkombo ya 3 personnes to 2 personnes oyo osepelaka na bango te, baoyo babebisaka boulot na bino, ekozala nani? Afuna sanda to baza tangelanga bango po yaka na yaleka te, ye alinga yango te. Donc bakanda fa mpona bamakambo yango boye, alinga oloba te ya moto bakuba nini. Mpe mbala moko ayeba esalaka bien, bato yango basila. Pardon, na comprendre, nayoki question no bien, tolobi. Nabi boye, soki okotanga 3 to 4 personnes oyo babebiselaka bino boulot ya musique, bachanteur oyo baza connu, bachanteur oyo bazalaka na kati ya bagroupe ya bato, bachanteur oyo mpe babima déjà, baoyo mpe bayebana, baoyo babebisela bino boulot. Non, moni mutu tu babaka, le savoir ne ment pas, nde boss alobaka. Donc soki oyebi, oyebi. Donc moni, tout d'abord, motu tout aoyemba, azotya voix na ye na air, instrument ebeta, ayebi deya boulot na ye. Donc bango tu baa na baorchestre wana, bayebi obeta, bayebi mpe bayebi oyemba, bango tu. Donc na commentaire osala te, mais babaka, le savoir ne ment pas. Soki oyebi, oyo omona kaka ke oyo ayebi ebele na oyo ayebi te. Nga natuna oyo, natuna. Okima question ya botangaka bato. Nga natuna yo. Ouais, tuna ngai, tuna ngai na Te. répondre. Oto répondre ngai. Na répondre. So neti totie, naboyi polémique. Ok, loba. Voilà, so totie Ferre Gola, un bon chanteur. Un grand chanteur de un grand chanteur na kati ya groupe na ye. Est ce que tu penses que il y a des chanteurs oyo babebisa musique na biso, baoyo basala bapolémique? Ngai vraiment, neti bachanteur affaire nayebaka bamao wana, baoyo baye mikolo, nayebi bango te. Oyo nakoyeba, ayebi oyemba te, échappé. Échappé. Échappé wana ayebi oyemba te. Ayebi oyemba te. Voilà, Patrick Beckham. Merci beaucoup. Patrick Beckham, tozongela pe. En tout cas, nous sommes vraiment à la fin de notre entretien d'aujourd'hui. Tokomi na biso na suka. Ya nango polémique te. Des fois, Beckham, toza bato. Vous comprenez? Quand il y a des choses qui ne va pas normal, il faut to etala yango. Eza boulot na bino osala. Neti nga na boulot na biso nde nasalaka boye. So moto osala mosala mabe, na oleka na TV, na démentir, soit na oluka yo mpona yebisa oke koto oyo otengami, koto osali boye. So bayebi si oluka yo, omonaka ah, nga mpe na Bekam na ye pa maestro, naki oluka ye, ah, ye kuta ye loko oteli nzanza. Yango wana il faut olobaka mpe, il faut pas obomba. Namoni yo na esprit obomba to. Non, naza na esprit ya obomba te, mais obanga no makambo te. Te, ngai de nabanga de, ngai de na baoyo mpe bayebiki basala mabe, basenganga pardon alors. Yo mpe oyo osali mabe te, osenga bango pardon. Non, ngai asalaka deya moto mabe te. Ngai atambola na baprincipe. Yango omoni na boyi na ngai kotanga bakombo ya babato mosusu. Omoni bamaster mosusu mpe, en plus toza na musique, toza na eloko mosusu elaka ta mosusu bayebi mpe kosalela motu te, kotaza tokokani te pata mabe. Ta mosusu bazotinda ye, yango nazoboya ta mosusu kotanga bakombo ya bato boso bazotinda na bango. Eza bato mosusu batiaka bongo, tokutana na bakuzu, balelaka: "Yaya, nga batindaki nga, yaya, yaya, ya mutu nanga kolanda nde toya kabela okabele sular." Mais omona finga ye président na bino, ozomona yango wana mamosusu ya kolanda te na basens. Voilà, merci Patrick Beckham. Nous sommes vraiment à la fin de notre numéro d'aujourd'hui. Je pense que je ne peux pas te prendre beaucoup de temps. Peggy Bokele, aza wana, je crois, signalé déjà Tokomi na suka. Qu'est-ce que tu peux dire? Peggy Bokele. Peggy Bokele, caméraman fashion. Caméraman fashion. Donc, mot de la fin, non, eza nini par rapport à entretien na biso ya journée ya lelo? Ouais, mot de la fin nanga eza kaka ke amour ezala, amour ezala, tolingana biso tu, likunia te, tosola bien. Soki okuta biso na place ya boulot, tosalaka boulot, toprépare cible, mais avant cible da radar ezobima nanu. Bandeko na ngai, bofongola matoi mpe na bien, bosofongola matoi bien, boyoka oyo boyoka, mais boyoka biso oyo topesa bino lisusu, boyebaka ndeni bokabola, bocomprendre ke mai na mafuta quoi. Nga mot de la fin nanga eza fo nazwa montre oyo. Promi eza nango te, eza frère na nga ti napesa na ngai yo. Ka sikoyo. Napesa na ngai yo moka ndeka kamera ekata. Yo ya moto na ngai ya mampamba déjà. Vraiment, en tout cas, nous sommes vraiment à la fin de notre entretien d'aujourd'hui. Je pense que lobi mot de la fin na yo. Ouais, mais napesi mbote. Oui, il faut pesa mbote na ba fanatique nyonso mbote na ngai balingaka maestro. Ah ouais, napesi mbote na ba fanatique na biso tout balingaka biso. Biso to répétaka na ma campagne awa na station, juste na nsima station espace ya Marilise, tokutana wana, toza wana mardi, vendredi. Napesi mbote na ngai na empereur JP Lumbala, na architecte Jerry Tansia. Napesi mbote na ngai na Nathan Londe, Tom Stembia, un rouge, Leti Ntsukula, atelaka plan esala bien. Napesi mbote na mosika koto ali. Pesi mbote na Avalo Pindi. Napesi Nixon boutique Valo Pindi, napesi ye mbote. Tanto Héritier Minimbu wana ndato basi ye moko apesaka nini. Tanto Héritier Minimbu, mbote masala nga Jérémie Matedi, mbote en plus Patience Bobina, maman na Karime Betty. Bobina, pesi yo mbote na mosika. Voilà, comme ça, on a des annonces, ça. Ouais. Merci très cher ami internaute, je suis vraiment à la fin de mon numéro d'aujourd'hui. Je pense que j'étais bien avec David et Patrick Beckham, l'un de l'artiste Fabro, il évolue au son des like musique de l'artiste Maestro Fabro. En tout cas, je suis à la fin, mais je ne peux pas chuter sans couper ça va oh, va soutenir les mignons Avalo Pin de Tour d'Europe. Dani Chandou, garçon chinois 500 kg gratuit, Nabi qui est bientôt kin. Et mon ami Belhomme Lonia, ma même Milin Zema Motema, tous pepele Ambetolo. Napesi yango ebele, le général de Fao, big up. Quant à moi, vous me retrouvez prochainement. Et sans oublier Alain Chandre. Merci mon vieux, c'est un plaisir à toi. Voilà, big up, très prochainement. Mais talanga bien, yokomona naza na santa bokono. Mais talanga bien, yokomona santa bokono, bolingo na belenga nzoto natikali mikuwa santa na nzoto esili ata mawa te. Yango natuni, mais pourquoi ambulance privilégiaka moto ya maladi na ebembe? Mais pourquoi ambulance privilégiaka moto ya maladi na ebembe? Soso liaka mbuma, kasi madesu mpe eza mbuma, masundolongo alanda ta charme nango te. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.